président Fachi. Ce qui est pour le président Fachi, c'est Katumbi a reconnaître na Congo. Ce qui Fachi a la Kamutomote Mabe, Katumbi a reconnaître. Mais Katumbi a dit Mboko pour le président Fachi. Ok. Le cas là, il a raisonné bien que Kabi est Nazara qui n'exile Libanda, mais Nanyati Mboko pour la Fachi. Mais à l'Igni va continuer. Déjà, carte rouge, les alliés, les bossons, naïs, tous là qui fait Yango. Congo côté de matin, Congo Kozalaka à Max. Ok, to moni nde wana bosikoyo basali plateforme ensemble bakutana na place mo bakutana bango nyoso wana Senko parti ya Katumbi Lamuka na nani bakutani sauf nazomona batu ya ndeko na biso Mbemba nde bazali na kati ya plateforme te basali inyoana ozomona te eko créer ba problème na ba élection o ezali koya pona République démocratique du Congo. Bamonde bako dépasser mbongo na bango na vite. Bako dépasser mbongo ya pamba. Soki olandi bien CG Kabuya awuti kosala matinée na ye jeudi alobi boye. Bango balobi bien ke bazali bango nde bakolo population. Bango bazobanda ba marche na bango. Biso pe tozobanda ba marche na biso. Sikoyo a partir ya ba marche bino moko nde bokopesa sikoyo ba réponse ya komona ke na 2023 nani akoki koleka mokonzi ya mboka. Bango bazobanda ba marche ndenge basali coalition na bango ensemble FCC église catholique na Lamuka kutu tobenga Lamuka te SID pour Lamuka ezali ya bango te Lamuka ezali mutakaya Lamuka ezali Fachinda kaya Lamuka na SID ndenge basali wana bakobebana pona nini po ndenge nanu bapointe bango Shadari na kati ya Kabila azali na poste ya Shadari te Kabila azali na kati azo préparer moi sina ye Olivier Lembe kwa postuler. C'est que kopesa bakoka mutu bakotika na koyokana te. Bakopanzana kaka. Moïse asali 14 ans na Joseph Kabila bazo travailler na ye. Mais bapanzana. Siko lelo soki basala ki 14 ans na Joseph Kabila bazo travailler. Azongi lisusu c'est pas Joseph Kabila. Au moins que parfois azaka na eloko asali te. Ok. Ndenge bakokende kofandela esika bakofandela na bakozala kaka na keba. Bakozala penza na confiance. Oya kozala confiance na oyo te. Oya kozala confiance na oyo te. Oya kozala confiance na oyo te. Seke bakozala na système ya keba. Seke eloko bakosala ekozala na yango na bapine te. Ekozala eloko moko ezanga bapine. Ok, mais tozo komituna parce que tolobi ke Fayulu na ba déclaration na sala ki na zamba déclaration on a retiré ba commentaire après émission na biso soki na continue na tikio Fayulu alobaki boya ko pesa même mbote na Kabila te azako ibisa ki batu boyeke soki azako ko s'apprendre na Félix parce qu'il faut pas se séparer na Kabila bango na ba 5 wana nyoso mais lelo batu wana kaka tomoni bango bakiko sala réunion bakiko kangama na Kabila place moko c'est qu'on peut déduire dans kati réflexion la mission batuana bazako sala ba aventure bazako sala ba théâtre parce que lelo lobi lobi ndenge musu lelo lobi ndenge mususu na Senko na Kabila na bango nyoso yo olobi na Moïse Katumbi lelo ba yokani ba komi ensemble pour na ba combattre ozomona te que ezali nini l'équipe la swana na peso parole on a dit que batuana bazo sala aventure bazo sala peuple congolais aventure mais peuple congolais asa bandi koyeba bango Fayulu alobaki ki akoki kopesa na kambote na Joseph Kabila te. Mais Fayulu asali campagne na ina mbongo ya Joseph Kabila. Fayulu alobaki akoki kopesa na Joseph Kabila te. Fayulu asali marche awa na 20 millions quelque ya Joseph Kabila. C'est que Fayulu azali na bato bazali kokosa neti ba membre na bango. To ba combattant na bango. Ndenge bazolatisa bango ba masque. Ndenge moko memi na ba Moïse Katumbi bazo vivre na Joseph Kabila na butu na moi ba kokosa batu na butu ba vivre na Joseph Kabila na moi ba kokosa batu eloko wana ndio moni esalamaka na niveau bakendaka na Genève na ebité soko koyiko kanisa soki na Genève na Genève bakenda kokutana na mutu moko boya tunaka bango ke oye bisabiso nanu parmi ndenge bino nyonso tu bofandi awa ekoyiko za ba expert ya États-Unis d'Amérique batunaka bango ke boye bisabiso nanu na ndenge boye awa 7 personnes nani atikala ko travailler na Joseph Kabila mutu moko abimate les seuls Fachi ne travailler na Joseph Kabila te mais ba on so ba travailler na Joseph Kabila bayebani lukuta na bango bayebani ba vérité na bango bayebani ba aventure na bango nde bazo salela yango siko bato bazali kolanda ba aventure na bango wana ndenge ba koya na mabulu wana o da bisa au moins bato so mutu so sala makelele même ata ipenge ningo kaka azo sala makelele wana
nakoki kotuna wana no tuna epenge Steve Kivwata azali wapi depuis Steve Kivwata bakotisa ye na ministère akenda l'inspection ya finance depuis akenda osoyoka Steve Kivwata aleki so ye kosala makelele ndenge moko na bato nyonso to bazosala makelele bakanisa ike tokondima tokende na bango tosala négociation tosala dialogue toyokana tomona ndenge akosepare me makelele wana biso tosi tomesana na yango toyebi yango pendant 37 ans pendant 37 ans toyebi bavantiri nyonso to wana seke moyeba na biso na rythme wana toklise eloko ata moko ezali te bango bazala siri bakanga basentire tokende nde na élection na 2023. ok toyokaki bon tozolanda nini oyo bon eza kaka na niveau ya Congo kaka te na niveau pe international lobbying mingi ya multinational bazali soutenir bango po te baluka bakende na élection de façon qui va faire partir président de la République ou azasika yo olobi nini wana parce que lobbying wana ndezo jouer rôle moko très capital na pesi yo parole. Mais ba multinationaux wana oyo bazo soutenir bango si bazali kaka bato Joseph Kabila azalaki na bango oyo apesaki bango mboka pendant 18 ans pendant 20 ans bazozwa minere ya mboka na pete même atandeke bakutanaka wana nga nayebi be ke bato wana bamilitu wana na Joseph Kabila na Fayulu basi basalaki lisu likopa yake na moment Fayulu alingaki koleka kozala président ya mboka na biso lingaki kotikala na mboka ya bato wana pendant 32 ans bazozwa minere ya mboka pendant 32 ans a multinationaux wana akoro basalaki na ye Fayulu na Joseph Kabila ezalaki bongo po bazwaka minere na biso pendant 32 ans papa yebaki tongai totikala wapi soki tozwa 52 ans soki kozwa su 32 ans oyo ezalaki koyaki ya Fayulu na Joseph Kabila tongai toza na 84 ans ya peuple congolais po ase retourne ezalaki pasi mais sikoyo na moment baye komonaki te oyo arécupéré azali na ngambu na biso te azali sikoyo na ngambu mosusu mpe azolinga kobongisa mboka papa bakoki kondima te bakoki kosepela te bongi baza na kanda bongi babundisa pouvoir yango mpe po esala mosala kitoko ebongi mpe opposition ezala ezoningisa ndenge ezoningisa wana biso mpe tokoyeba bakote nini tokoyoza tosala baere po tomona ndenge akobongisaka ezali bongo baningisaka bango me biloko baoningisa mwaye ekota biso ezali te ezoleka nango kaka na bapembeni. ok tomoni ndenge wana tolobi boye na siko tokene état de siège tomoni évolution eza kosalama ke rebelle baza kokangama sikoyo problème ya militaire oyo bakangaki na kati ya République démocratique du Congo oyo bautaki na Rwanda problème na bango esuki wapi parce que depuis des années Rwanda awanganaka ke atakaka Congo te militaire ne bakotaka te mais lelo tozana ba preuve tangible ke Rwanda akotaka na kati ya Congo sikoyo autorité congolais basuki wapi parce que ezali likambo ya emonani na miso batu na pesi liloba. Papa, Rwanda mayandi ke basoda wana bazali ya ye ezali te nke bolimbisa ngai nano même ata okutani na mwana to madame na yo azobima na porte ya hotel azokoyebisa ke nabima eloko na yo odi kosala eloko fulani akoyebisaka yo te akoboya ti na mokolo ya suka ozoka ezali ndenge moko na Paul Kagame ame akoki kondima teke basoda wana bazali basoda na ngai po ayebi ke soki andimi basoda wana bakokanga ye ayebi ke soki asali eloko boye alebi ke ngai nde asali yango bakolandela ye ebongi aboya alobaki te nakoki kosala eloko wana te mpe ngai baza basoda na ngai te me basoda bango moko nde bakosamba basoda bango moko nde bazosambisa basoda bango moko nde baza na barealité oyo ya bato oyo batindaki bango baza na kati ya kosamba état du siège kotikalaka kosila te soki este na biso ya mboka etikali na kimia te yebake bao bazali na este wana baza bakongole kongole ezali kaka na Kinshasa te kongole azali kaka na Kananga to azali kaka na Bandundu place kimia ezali te même bao baza na este wana baza bakongole ebongi bango mpe bazala na kimia makile totangana eza ya bakongole bana bazokufa kuna bazoviole basi kuna makasi bazosala badésordre makasi epa ya bato bamultinationaux wana bazoapuye bafayulu na bakabila wana oyo bazokotisa ba ADF na ngambo wana po baderange este na biso ya mboka bango kaka kozwa minere na biso ya mboka bakendaka na yango tokoki kondima eloko wana te
état du siège kosila te soki kimi ekoti na kati ya este na biso ya mboka te bakongole na biso oyo bazali kuna bango mpe base retrouve teke toza na mboka na biso bango mpe bazala na kimia bazala lese ezosenga bongo bango bakozala teke bango baza na kimia te me biso tofandi na Kinshasa mpo toza bakongole tozolia tozomela to mokonzi ya mboka afandi lokola naza mokonzi ya république démocratique du congo nga nafandi na ngai nayebi kaka Kinshasa nayebi baprovince eza kitoko me baprovince neti ya bunya to ituri bango bazala na kati ya kosubiri te wana ozali mokonzi ya mboka te ata moke ebongi ke atya mutu na ye ndenge atie wana état du siège bamata bakita soki kimi ekoti na este ya mboka te état du siège mpe ekosila te kino mokolo kimi ekokota na este ya mboka. Ok, tozolanda yo toyomonaki Moïse Katumbi alongwaki Lubumbashi akitaki na Kinshasa ye na Kamitatu. Mais ce qui est bizarre que botolaki passeport diplomatique ya Kamitatu. Alors les babotoli passeport diplomatique ya Kamitatu na ba loi ya Congo tomoni ke soki ozalaki ministre ya neni ya ozalaki na travail na Assemblée nationale ou bien ozalaki président Assemblée nationale okotika na privilège ya ba passeport diplomatique. Et pourquoi babotoli passeport diplomatique wana toza ko se poser question si l'état de droit ou bien ndengini bako botoli passeport wana te na pesi parole. Papa, ceux qui babotoli omoni penza ke l'état congolais asali musala wana na moment siko justice ezali indépendant wana biso tokoki kokota yango te wana etali justice ka kosala musala na ye oyo amoni ke ezali yango asali oyo amoni ke ezali yango te akosala te mais ntango omoni na moment oyo nakoyebisa o clair ke soki omoni justice asali eloko yebake bakomi kotambola sikoyo na ndenge bayebeli mibeko ya mboka to na ndenge bayebeli mibeko oyo bazali kosalela musala ozo ezali eloko oyo bakozala basaleli yango bafa mosusu alikoloba kio bafa bakozala basaleli yango na motema mabe Kamitatu akimaka bakendaka na ye na Moïse kutu mikolo ya nsima Kamitatu akomaki kokritike na Moïse me lelo ata bayeba sangani bayeba bango nyonso to baye na Kinshasa mpo na ngai papa ekopesa bato oyo bayebi makambo te nde bakoyoka yango ekocharge te kozala kilo me ngai na ndenge nayebeli politike ya bandeko na biso wana nazomona ke ezopeze na yango te ezopeze te papa kobelisa na yo mutu te ezopeze te. Mais en fait Kamitatu abimaki pe susu toyokaki discours ya Moïse na est pays oyo makambo alobaki concernant makambo ata de siège ba filimbi basala ba participer na marche na bango oyo za les 6 tozoka baza koloba marche wana et puis na kati ya marche wana en fait information nazwaki muke que Fayulu asengaki mbongo na bandi bandaki koswana balobi na bango balobi nekeke obandika sikoyo obandi kosenga bambongo or outi koyebisa biso ke na ba marche oyo Fayulu asalaki asengaki 20 millions epai ya Kabila mpona kosala ba marche wana alors na ba marche oyo esalaki mokolo moko 20 millions otrouvango te ke ezali mpe mbongo ebele ou bien bazokosela ye bazokosela ye te yokai te ke secrétaire na bango soki oyo ya mwana mwasi ana tombokaki ke Fayulu alie mbongo abokopesa bango nani ayokaki yango te etambolaki partout basilikaki bando ya kosenga mbongo wana aye pa apesa bango donc soki bazosala yango mbongo wana apesaki bandeko bato na ye mosu te donc soki azwaki 20 millions donc 20 millions eza mbongo ebele hein 20 millions ekosilaka na marche moko te donc Fayulu akomi millionnaire donc soki Fayulu akomi millionnaire aza capable na 20 millions asala propagande na 2023 pourquoi kende kokanga masu na bakabila na poser que parce que bango akangami na kabila mpona mbongo na pesi yo na parole ngami na ye mpona mbongo te mpo amoni ke kabila azodepase bambongo bokola amoni ke kabila azodepase bambongo aza nango mosala kosala na yango te nde azokangama na ye mpo apesaka ye bambongo ye mpe azosala ye bavantike ye mpe azopesa ye mbongo ye mpe azosala ye bavantike ye mpe apesa ye mbongo eza bongo tokomona teke ntango bango oui papa ok tokomi koloba siko toloba likambo ya justice ya Matata Mponyo tomonaki ndeko na biso oyo ya Afrique du Sud oyo azalaki ya basalaki société oyo ezalaki mpona kotravaille na kati ya Bukangalonzo tomonaki ndeko wana alingaki kokima akende azonga na Afrique du Sud okokoyebisa biso te ke eloko nini etindi ya kima et puis mpona nini alingi ya kima donc déjà sentir ke baza bakangami napesi yo parole
Ngana yebisaki ke dossier ya Bukanga Lonzo ekosuka kaka na Matata Mponyo na mutu oyo azolinga kokima kokenda Afrique du Sud wana te. Dossier ya Matata Mponyo bandeko bo permettre biso parce que même Jeannette Kabila azali na kati ya Bukanga Lonzo, même Zoé Kabila aza na kati ya Bukanga Lonzo. Bukanga Lonzo kokende na bato ebele. Ozo bazo Bukanga Lonzo kokende na bato ebele. Batika kokima bafanda basamba bayebisa biso ndenge babandaki kolela mbongo wana, ndenge babandaki kozela mbongo wana, bazokisa mbongo ya bakongole. Bakongole baza na pasi, bakongole bazolia te, bakongole bazomela te, me bango bazozwa bamilio ya bakongole bazokende na yango, bazokende kosala bisalasala na bango na bapays mosusu. Ezali bien te. Nayebisaka eloko oyo tala nanu mutu neti Matata Mponyo ata ndenge olobaka na émission ewuti koleka na dimanche yebiso ki o balobi ke bazotyeki bakane oki apostule na 2023 te. Papa natuna naloba nani oyo ayebi nano famille ya Matata Mponyo awa na Kinshasa apesa biso kombo ya tata mwasi na kombo ya tata leki na kombo ya mama leki na kombo ya noko na kombo ya tata Matata Mponyo awa na Kinshasa. Ok, siko tango Matata Mponyo akopostile bayeba ke Congolais oyo apostile auti esika fulani apostile na mboka na ye po abima. Matata Mponyo akreye nano eloko ya lukuta ya kimoyibi awa na republike na biso ya mutu nyonso tu azwaka mbongo na banki. Me na mbongo ya mutu wana azozwa ya banki wana bazokata mutu nyonso tu $1 soki $2 na mbongo ya lifutu ya mutu. Bazokata bokalkile nano batravailleur baza boli na kati ya mboka na biso. Soki totiki nano Bukanga Lonzo batravailleur baza boni na mboka oyo ye abandaki kokata $1 to $2 na travailleur nyonso to. Mbongo nyonso wana ezokende na posha nani ya Matata Mponyo azovivre na yango. Siko bamiyibi ya bongo boyi kotika bango papa, bamiyibi ya bongo boyi korekipere bango bakende ofanda na makala. ok ndenge olobi ke barécupere bango bakende kovanda na makala. Mais Matata Mponyo azaka na dossier moko te, aza na dossier pe ya ba stade municipal, aza ba dossier belé bakambe belé. Sikoyo ndenge asambi déjà aza na procès wana oyo ezoleka wana parce que ezaka Matata Mponyo te toza pe na Muzito ye pe azalaki premier ministre asomaki bandako paraît-il que mutu a dénoncé ezaka ka ye nani Fayulu wana. Toza pe na docteur na dossier ya oya nani ya Yuma au plus de 200 millions pe susu ya détournement. Donc toza ba nini ebele na kati ya nino. Mais na kolikana nazonga na tina zongi su na problème ya nini ya justice kaka likambu ya Shebeya esuki wapi parce que dayoka ki ba soupçon ke bakangi nani John Numbi ndaza koyeba te dossier na esuki ndenge nini pe esuki ndenge nini na pesi yo parole yo mtuza na Kinshasa. Papa batebele banda bayoki ke bakangi John Numbi baza na esengo makasi na dossier ya Shebeya. Batebele baza na esengo makasi depuis bayokaka ke bakangi John Numbi bazozela kutu soki kaka mokolo yake bazoya na John Numbi papa na aéroport koyinda na aéroport koyinda nazokosa oto komona bakokende koyamba John Numbi bakokende koyamba détenu neti bazoyamba mutu moko boye aza ata mokonzi ya mboka. Toza na problème ya kobomba ye aleki bango na prison. Mais soki ke baye na ye mpenza boye badenonse ke bakoya na ye mokolo fulani nakosa yo te bato bakokende yamba ye po bakende kotika ye ti na prison. Et kozala danger te parce que batu nengi dossier ya John Numbi abomaki batu ebele nengi bakutaki batu bakaf batu bakoki ko lécher ete bakoki ko beta ete obe ko luka ba exécuter. C'est ça le grand problème ezoleka wana. Papa nde yango wana nde yango omoni siko l'état congolais kosala ke batu bayeba te po soki batu bayebi bamosusu bakokolia ye mobesu mosusu bakokolia ye mobesu biloko batu bakongolais amoni na mboka oyo mutu abongo bayeba récupérer batakisi boye liboso ya pepe congolais bakoki kolia ye mobesu. ok ntango na biso ke soki ke congolais ayebi ke John Numbi azoya lobi anzele koyinda nzele koyinda. ok
sikoyo toke na dossier ya Rossi Chimanga oyo Karine ezakaka kobaluka ba dénonciation ezosalama makambo ebele ezosalama esuki ndenge nini na dossier ya Rossi Chimanga parce que bango wana belema nyonso baza sur place na kati ya République démocratique du Congo sikoyo eleki ndeni nano bakondane kaka bango te baza na kati ya kokondane talibeli kata kusamba bakana kata kukundane bango kaini pe bakundana ye bakana kata kusamba uzomona bazo samba mais bazo traiter bazo récupérer na bato mususu ne yango okina uta ko yebisa wake omoni bande ko na biso église catholique baza bato moko ya motema mabe makasi ya suka na église wana na monela ke bakenda kote ya motema mabe ona yiba kenda kote ya motema mabe Rossi Chimanga akufela na maboko ya bato wana Thérèse Kapangala akufela na maboko ya bato wana osoyoka ta mokolo moko église catholique atomboli dossier ya Thérèse Kapangala mwana mwasi moke akufi mpona mboka église catholique asa telema ta mokolo moko mais église catholique azotelema mpona bana batanga ofele te tala niveau ya motema mabe biloko ya Rossi Mukende wana papa epesaka biso motema pasi epesa mpenza motema pasi mwana mobali wana akufeli mboka epai ya mwana mwasi wana Karine azobete masasi neti abeta na ndoto ya taba papa liloba eza epa na yo donc ya Rossi Mukende wana epesaka biso mpenza motema pasi makasi Or, bon, siko na dossier ya Rossi Mukende ningo lobi ke batu bazali singezaka mulai. Donc, là, ba dossier nyonso eza na République démocratique du Congo ba singezaka mulai. Parce que je vois mal que neti dossier ya Chebeya, parce que na dossier ya Chebeya, mutu apesaka commandement ba lobi ezali John Numbi. Or, derrière John Numbi, tomoni ezali Joseph Kabila. Na zako yebate ke na ba dossier wana nyonso ekosuka nyonso ezokende kaka na convergence moko place moko ekosuka na Kabila. Or, est-ce que aux assurés certains que Kabila a même impliqué dans Makamona et bato na makambo na ndengi na bango na pesi na parole noni numbi akoki kosala likambo na mboka na biso na tanke Kabila azalaki mokonzi ya mboka te yakoki komisalela te akoki komisalela te azala ndenge nini te soki amisalelaki ebongiki ntango amisaleli ebongi sikoyo Joseph Kabila akangisa ye atie na kati ya boloko sikoyo ntango ye amisaleli Joseph Kabila atiki ye soki emonani ke Joseph Kabila azalaki compétent te oke dossier wana etanga ye te seke ntango ye asalaki atanke mokonzi ya mboka azali na mboka wana seke ye ayebaki eloko wana ayebaki yango kasi baya na ye asamba toyoka soki akozanga kotanga Joseph Kabila na kati baya na ye asamba soki atangi Joseph Kabila na kati te ye moko nde akosubi kasho na ye siko bakotuna ye obomelaki ye nini akolobeloko abomelaki ye Ok, bon, toke tiko na problème ya social ya ba peuple congolais parce que peuple congolais azali kolukande biloko kolia to monaki masango ebimaki mais toza kozela ba vivre frais o balobaki mbula na mbula ezako ya ezaka kokomate o dans 2 semaines 3 semaines tina lelo eloko moko esalamite na pesi o parole parce que bato mingi baza kotuna mituna sur likambo yango mpona likambo ya social na bandi ke peuple congolais akosepela ndenge tozokende kaka ndambu peuple congolais akosepela na nyonso mpo lokola tosi tobandi na masango ebisa bango ke bavivre fe eza na mai ezoya bazala sirike ezokoma eloko nyonso tu na ebandeli ezalaka kaka pasi mais na suka eyaka elengi to na katikati ezalaka elengi makasi ozoka ndenge tozobanda na yango boye ebandeli ya social ezala mwa pasi me na katikati ayo ekozala esengo makasi po bato bakosepela makasi me ngai nazokonfirme oke décembre bato bakovivre kitoko nazokosa o te social mpenza na décembre awa bato bakovivre kitoko ya makasi yake omoni mpenza moto azwi mpenza mosunya soso abambi mwana na ye na nzoto soki mwana asali maseki wana tozoyoka yango baza koloba kaka me bato mpe baza kozela parce que mikolo eza kaka kongo eza kaka te moto akolia na le 27 le 25 décembre eza suye bakongole babanda kolia bien bazala kotambola bien tokoloba lisolo ya oyo ya Kabila tomoni ye akomi docteur
na nini yo na bozo to likamona ndenge na docteur Kabila komi docteur. Ah papa ona wana penza na zangi na eloko ko yebisa bo to ko boya te mutu pe akoki ko fana na yake atangi atikali pe docteur. Ah bon pour renforcer mémoire bato bazo sala ngo mikolo nyonso to oyo mutu akoki ko ken a renforcer pe mémoire na ye na ndenge mususu akomi pe docteur ezali bongo bo soki pa ya sali biloko na ye na ndenge na ye. Mais olobi ozo seka skone ezo sala banamo to mona donc c'est la tête ozo seka eloko ezo sala na ko seka esala ko seka ndo moi na o seka nani. Mais parce que na moko na se poser ba question oyo azalaka collègue na ye ya école primaire soki nku azana na nilo baki bazaki na Kabila na 3e primaire. To moni place Kabila a du diplôme d'état te, to moni place Kabila a du premier graduat te, même niveau moko un peu supérieur azana ngote mbamo bimi docteur. C'est ça c'est que moi je pose les questions. Na pesi aux paroles. Ah wana sikoyo ki docteur ya mbongo te papa. A renforcer mémoire pe ba apesi mbongo na ye atikali docteur. Ezali bongo. Mais wana docteur ya bongo soki sikoyo okei na yebite matière ni na kopesa yo non mais ezaka Kabila te pe to monaki Moïse Katumbi en branche aza soki menisio be mécanicien ya école professionnelle. Mais les autres comme Moïse Katumbi azali docteur en criminologie soki na détective en criminologie. Tozomona ba makamwana bozomona te que ezali ko descriptibilité ezali ko perdre valeur ya homme politique congolais te parce qu'il y a des hommes politiques congolais au batanga baza vraiment capable na yebi partout dans le monde batanga mingi mais toujours mon lelo ba aventurer ba komi belé na question parole tout monde a que valeur classe politique wana eza vraiment et degré et même ici réputation peuple congolais dévaloriser peuple congolais na question parole. Bon ezali kaka bongo atande ba ke nani Moïse pe akomi soki docteur en criminologie soki ya de soki nani mais na criminologie soki atangaki yango te akomi docteur to akomi mutu fulani mais tozomona mpe kaka bazotanga yango mikolo nyonso to oyo bazosala baformation wana akoki kokende atangeli yango na cadre ya ake azwi baformation ti asilisi bapesi ye soki diplôme soki brevet akomi mutu fulani ozoka eza mpe kaka bongo parce que eza même ata biso mpe na ndenge tozali na cadre ya position ya bamaître volontaire toza mpe na babrevet wana eza na service ya renseignement bapesa biso mpe babrevet wana eza babrevet bolandi formation du brevet c'est tout à fait normal eza normal moto asali formation moko boye a du brevet eza biso mpe na poto bon toza neti nga naza ba diplôme ebele ya bainformatique babiloko ebele eza nango babiloko moko problème eza nango problématique te mais kokoma na niveau ya docteur il faut aka même na base moko solide eza kaka wana mpe te so na bi camere mpe alobaki azali docteur soki na Grèce mais tomona diplôme yango ya doctorat wana te donc eza nazoyeba te ke eza eloko nini ezoleka place wana mais pour camere on peut dire que c'est un intellectuel bon on se pose des questions mais il n'a posé la question wana parce que eza ekomi neti mode de vie moko boye na bahomme politique congolais napesi yo parole bon bazoluka yango mpo ezala neti connaissance ya koloba ke moto wana ayebi makasi asala boye oyo ntango bakomi kokota na bamakambo oyo asali na mokili batanga mpe biloko wana na kati ezali bongo na ndenge bakomi kolukela yango eza te ntango ye aluki eloko wana ezali na intere na peuple congolais wana ezali intere na ye na famille na ye ntango okomi docteur na criminologie ezali intere na yo na famille na yo docteur soki na mécanique ndenge ye akomi soki docteur ya ndenge nini wana ezali ye moko na famille na etali peuple congolais te etali république ya mboka te wana ezali ye moko ezali biloko bato bazocreye na yango koluka ke ntango bakobanda ke bakomi kotia ke balobake te tala moto wana ndenge atanga tala biloko asala biloko ebele eza biloko bazocreye papa na ngai eza biloko ekobelisa na biso congolais mutu te wana ezali mpona koaugmente CV na ye koma mwa molai ekoma biographie ne ekoma mwa molai po CV na ye ya kilo osala po CV na ye ya kilo
Là, je peux... Là, je peux comprendre, mais il y a... Mais et là, on a comprendre question à reposer. Il y a que le seul pays au monde, tout le monde professeur à l'université, à Yibi Mongo. Il y a que le seul pays au monde, tout le monde sango, azako kosa na miso abatu. Na ebite niveau to komi eza niveau nini yom tout ça na kata Kinshasa, niveau ya makambuana nazoko il est dans la analyse na comprendre ramoté parce que un professeur à l'université c'est un chercheur azamutumoko azali na bonne conduite ko sanine et puis soki na landi na ba analyse na keke na ba université na biso parce que moi aussi j'ai étudié na Kasapa batu bazalaki ko réussir mingi tout mon professeur à l'université azana soki na 100 élèves batu ba réussir be 4 5 ya zo mona ngweza 6 na zo bate et loko ni zo le kana pesa ngana mais ko edenga na analyse wana. Papa, eloko ozoloba nde yango ozomona etikaki mboka na biso ya Congo na sima. Nakenda Rwanda bazobenga bakongole bamiyibi. Nakenda na Tanzanie bazobenga bakongole bamiyibi. Nakenda na Burundi bazobenga bakongole kaka bamiyibi. Nakenda na Zambie bazobenga bakongole kaka bamiyibi. Nakoti Mozambique papa nazotangela bamboka nazotangela wana ngai moko nazotambola. Soko semi présentera ke naza kongole babengi omoyibi. Biloko wana nde tikaki mboka ya biso ya Congo na libulu moko ya makasi. Pona nini ozotala professeur mobimba ya université moyibi. Ozotala bandimi ya Nzambe basango bamiyibi ba école effectif bazoyiba. Biloko wana ezosala makaka na République démocratique du Congo. Oyoka ke ministre Fulana ayibi 20 millions kaka na Congo. Mais na ba pays mosusu ezosala mate. Biloko wana nde tika peuple congolais azalaka lisusu na valeur na ba pays mosusu te. O peuple congolais azala na valeur na ba pays wana kaka ndenge bakomi kozongisa biso boye. Bakomi koyoka ke bakangi ministre fulani, bakangi directeur ya cabinet ya président de la République ayibaki, bakangi biloko wana sikoyo ekopesa peuple congolais valeur na ba pays mosusu. Bayebi ke te bato wana bakomi kopesa bango penza ezali moko ya kitoko oyo ekokani na ba pays mosusu. Muto kosala opasi ya solo me bato babandaki kokonza peuple congolais lokola bazalaki déjà na système akoyiba babebisaki déjà réputation ya peuple congolais. Congolais azalaki sous na valeur te. Mais lokola siko oyo aye en tête ya république na moment oyo alobi ke kimoyibi esili fini la récréation